Bonjour, bonjour la team, maman si, ma Kofi, le Kofi, ma Golo, ma Golo, c'est tout le monde, ma Ndekonyo, son bon en Arabie, son Nakanissi. Tokoutani, le sous, on a pèsé, nous, ma Tebele, maman si, Vazali, la team, Ezali, Tozawana, Tozo, contrôlé, car les sous, ce sont des gens qui ont été en train de se faire, ma Ndekonanga, na Yelibino, sang, mon quoi, mon keka, kapon, na Koyebake, ma Ndekomo, Kili, ma Kambo. Mon kilima kambo bande kuna zo sala bino kwa ba rappel na kasi bo mwana ki mikole leka ki tozo mwana kaka ba kulo ba ote mwana na biso mwana mopao mwana tobo taraba na kasi mite mate bo yebi karsu tole bo mbebi kako babo taraba mwana kasi mite mate bo za na kati ya koye ba bande kuna nga to mwana ki ba bandai koya ote mwana oyo ba bandi bazo landela ye balingi ba sala boye ba boma ye azalaki na sheri moko boye paka isi to mwana ki ba biloko moko ya nzinga nzinga ba bandi kofinga kofi molo mide ndenge nini mwana zo so ba problem ozo yate yaka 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 ya wako lobela mwana na yo sobi mwana zana likamuseke yo petete yumi zozo tila batu wana ba finga kabana to mwana ki ndenge bayako salire kofi na kati ya weso so sonde ba bane kofi na mama sina mwasi na ye oyo abali oyo zwa ibonga oyo ya kaka musala me lilo akuma mera perle oyo zwa makamuye oyo pe ya zake ye chori lwa nshu kumpa wazate mutu makotu na ye o fungo le zalaki awa boki lotu na mama sina mutu akula kisa fungo la plasi nini oyo yango ikuma bande konanga la fami nzo kati ba badai kosala bongo balinga ki mopao atele mana air wana po ye mwana ngo to botara mwana to botara mote mate deja lokola zala ki na mobali na kasi to mona ki me koile ki mwa makamu ye wote mobali ngo bakabwani e mobali do bazo tala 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 ma mwana opako mutu ba baise donc ak po makaka mutu ba baise akidili pe kaka ndingi wana na minute yo nde to yebisa bino bo nde be to mona ki Kofi pe abima ki apre to, ata ayako sala ba nini na ye, ba intervention na ye, ba makamu na ye, ba nini me, ayaki pe koluba ki mwana otika la waka, mwana na ye. Bili mwobo mwana ki, abima ki kaka, marge ba radar, wana ayako fi boye, mwana boye, mwana mwana, lo bima papa ya ndenge nini. Kofi pe tan pa bimi, na ndenge ya mama kamu ne ba misyon na ye, alobe la pe li kambu ya pto bota ka mwana kasimote mate. Abote ya ki alobe ya ki anitelefona kike azaka mwana kotika la mwana mama sipe ye azaka mwasi na ye ose abala mariage makamune si salama passeport ya mama si soki botali yango bokomo na kombo echanja ekoma kombo ya Kofi Cindy voilà ndeka ezalaka na kati ya libala na erba sala ya mariage abi makamu nyoso nyoso na kati ya passeport so botali mama si basala libala na bango kache yango wana sikoyo mwana to bota mwana kasi mote mate yepe akiko sala ni bala na ye telma yepe papa ndenga lubeki boko yepa sala ni bala mwana pe ake sala ni bala na oda mama ne kuto ezo simba te mama ne abangi te na kokende te na kusala makambo o te mwana to bota ka batu mibale na boyi na famille ki te po tata mutazara na pouvoir so ki tata bota yo azate se ki tata mwasa zali se ke no kope azali omunde nge sala ka po li bala basaka na kana ngote ata biso toza mindele te biso toza babantu biso tobuta na biso kote tosalaka makambo na biso na ndenge ya kote telma mwana ngo mpe aza makutu malutanto azosalaka makambo na ndenge ya kipoto akoli na poto bafektion yoso bafamie elungwa bilomeki ya bana mosusu bazokolaka na poto badonc bazokenda ngo mpima na ndenge ya mindele oyo bazanga bafektion ye bamindele bakilobalaka bato mibale bana mpe mosusu bazokendeleka bongo na kati ya poto bandeko na nga toye komona mwana wana akisala libala libala ebimi ma video pe eza mpona na tumi nanga kotya baba video susu te na chaîne loko nazosokola ba video nyonso dwa makambo susu tobandoloba kaka bili bo bozoni koluka baktualité bozoki ebikwa ba video kotene eza po biso tokotyaka so ba video ya bato te tobandokotyaka ba audio tobandokotyaka kaka ba tobandolobaka na monoko po boyebaka makambo ndenge ezoleka makambo eza ke ototya video oto tya boye tobanda kotyaka te mpona kobatela chaîne ozomona po tobanda kobatela chaîne mpo bamakambo ekomi ebele mingi ndenge bakolandela biso donc ne tomoni mwana akesala su libala ne kache donc ye mpe alobi ngai navanda boye papa ngo nazobondela nazoluka na ndenge ebele nazolukalukalukalukaluka nga mpe ntango na ngai ekoki tomoni mwana azolakisa pete na mobali na ye ya mwene wana soki joueur wana bino boye biso ekomunga na bosani nanga kombo soki mwene moko mwa kombo moko bakongo boye joueur wana donc bakepe ya kosala libala po tomonaki video moko ebimi lokola kache na ye mobali yango bazalaki soki koteni bakotaki place mo bazwi bango bazobima boye mobali yango asali takima ye mobali yango aza nende mwa moneti moko kimaka bavideo mwa soki ndeni tozokomprendre te libala yango soki eza ya ndenge nini soki babanda kokimaka nde wana ye soki mpe ndenge nini bandeko na nga nayebi te toyebi te mais tout le monde va rompre la latte, veste noire, moi c'est la latte rouge.
toyebite est-ce que bakendeki na wapi libala wana bakesa yango na ndenge ya l'état ndenge za kaka au civil donc basa déjà libala na bango civil bakeyi melo mo etonné biso tomoni mama te noko pe wana lokola ba bomba ka bilo mususu po na ndimi to mama za ka bra drum one so bazo ko na te seki peut-être ari bisa kengi zela nanu to zela nanu to sala nanu tout to iba nanu lokola mobali ya monani to sala tout mais mobali ce qui mobali vraiment c'est que ba boka ba na so ba koliko na poto pour me bali mo sala ko ba pete to mo na ta kota ki papa ta monko to bi te noko zala ki papa neki ou bien papa kulu to bi tout ro bazala ki to yebi te ba marifa to monite badini to monite et loko mokote to monika mwasi na bali ye mama bombani atiki mwana liboso ba danger mokilo yo tozo sala makambo mokilo za bisote mokilo za ya bakolo nango donc na ere ozake obota mwana baka obota mwana de fami donc ba makambo wana bazo sala wana papa biso tozo tala kaka mais to lobika kaka biso za biso kuna te biso tozo lobana biso ka baza ba réseaux sociaux biso tozo lo apoba ba ta réseaux sociaux a bozui bo sali makambo na bino boya pa kofite boya ko la de la kofi o boye kofi de yasi a yembi banzebo boke ndo kotala banzebo wana nyon soto kutu oa lobeke to bo taramua na kasi mote mate na nanzebo wana tine bandeti na suka bola na nanzebo wana e bandeti na suka donc ti papa e kolbake a zaka wa mwana kuteke la mwana donc ata bali bongo san papa a zaka wa mwana ako chanje ete a zaka wa mwana na e loko la pe mwana zape la kompe na posa ni bala asi a koli ifa bala pour ma camarade y a qui dit bah la mon pays là qui a des bazar quand papa na discussion des bazar yo quand t'es na papa ne mobile wana pe y a qui pas papa papa lui qui va actualité bah ni air moka y a quoi tuba papa air moka zone air moka quoi tuba papa de ma message air moka zone ma message je m'ouvre toujours comprendre oh message oh zotia yza ndeni ndeni est-ce que zotio la papa est-ce que zot finga papa toujours y bâti voilà bah de quoi on a eu des sabino donc tu es bité bah ça y dit bah ye noko wana noko wana oyo noko wana walu bakake ngamo noko la obali sena kulia mbobo mona ki la fa passe nga yaki po baonde mo baza ko yeba makamba onde nga zako kid to moni na ndite ba ngolo ko la baza batu basala kake biloko bakoti saka ndambu ndambu peut-être ko mona kote ya ko telema nga bali si mona bata kofi sans confiance ala sa makamba za bayi bateli bali za la kana ntsambu ibali za la kana ntsambu fami pe za la pesa pe onne ko kambu ba photo ba parents baza ba boti pe bazali ba bota pe mwana na bango pe oui oui et ça la pe bientôt mona ba papa pe même ana pote za la bango mona papa na mama ba kabwana na bango be mwana na bango abali mukoloka ibala ne bakuta na ki abana donc ibala ne mte koma ko sangi saba ba tu bakuta na mukolo wana mais to moni na biso te biso to yoki onka na kata na so to yoko loba po to e yalanga donc et salama ki lelo toza ce qui j'ai dit sur personne qui me crédit sur personne qui samedi sur personne qui est caché écoute bah j'ai mais tu vas au bimamo bah vidéo bah souvenir na maman oh ils ont que bah sali moi il loque bah on peut mona na mis sur bateau pour mona bateau peut bah mona bah sali amo bah ne connais pas empire du mal na mis sur actualité ils ont pensé y'a quoi kangama actualité ils ont bloqué empire du mal ma caméra sont bloqués tozoi baté ba okelo wapi bazo suka wapi to moni force moko bo ebimi kuna bakende ko benga ba na afro afrika akende ko yemba yoka sali poto poto kuna ya kusaka na te buzo ba ko ko yemba te zo yemba mendele ba ndele ba ibanze bo na te donc ezala ki bezan kita kita ba ndele to moni ba force ebimi ba video ebimi na kati ya reseaux sociaux so bo kena ba tiktok bo ko mona ba video na ba tiktok na ba ndele ndele ba ko sala en pays de mandenga zo ko yemba donc esali pesa buzo ba bazo filmer yemba boy boy ba bazo ganga ba o baba ebazala ki wana ba ndele ni ya mi ba kongole pe mususu bazalaki bo mindele balingaka ata bazo kwa maoba maloba bazo yemba te me balingaka bazo kute kaka mongongo ndene ezo sone esala pe mindele bia mais so bazo mona kaka ke bazo esala kaka batrum trum bande kuto yebite pourquoi video wana ebimi donc empire de mal eza ya kosambwa na minute oyo actualité eza pe eza te actualité qu'est-ce qu'on a makamu mususu actualité et quel côté ba gaulois donc ba Jimmy Bella wona ba Karim baza ba Gaulois donc bazo tota na nakati ba wario ba olia mbongo ya ba Gaulois tozo iba te ba ndeko est-ce que oyo eza nini eza best o Karim bazo sa na Jimmy Bella mpo ba boma actualité ya ba Gaulois to nini po kuna pe Karim ba lobi samedi ko ya koloba ye pe arena kuna ba arena kuna ya musique biso pe kuta arena TikTok to yebite eza ya koyinda ya onka sa onga na yele bila vite fe ba ndeko nanga to consommer mama si na kati ya libala mama si azwa libala azwa makamulelo kofia komisa ye mwasi mwasi wa kene ko luka musala po akili kaka na ko yimba bande ko eza même histoire na acteur oyo ya nigérien oyo azwa ka mwana musala na ye azala kaka pona ko lambela azakida na mwasi
meta matala ke coup d'état a meki moi soupe à moi si a moni respect à moi na musala wana wi atala ke na liso asuka a bi oyé wana lelo a komi moi si oyebani mo kili mo pimba o bazui mbongo ebele tan ba sai ni bala donc makamo ya ngai zoke ni atini tra ya mama si eh du même les sont ta sali ka bwana eh donc zoke ni ganeti le mo kwa na mama si donc mama si za moi si mo akende ka pa yimba pa kofi ba so ebele ba le ka kuna ba danses ba nini mais mama si akenda ka ne ba lo ba ko lo poser ka na ma ko lo poser wana kenda ki le lo ko ma ko le lo poser ya ya mo kilo ko sekati bino bozo ka bozaka na batitre wana bino bozaka na makolo posera ki mwana musala mutu se amata azwa ki pouvoir azwa nyonso bo mengo nyonso makam nyonso komo e partaja ba makam no se koma na kofi olomide mo paul le la témoignage ngo mwa si na ye kombo o eza na kata ni kala mama si mwa si basala ni ba donc tout ozana tante to ko landa la na bino susu non donc en pire de mal bino bozala musala bo tika kofi ki nga bo tala popol kuna mon passion de ngazo la ksando be stress bota la bato babi histoire a fobi den o be o sarala pe vena biso après tout tous ala ba journaliste to bi histoire rencontré pourquoi pas to revisa bato o makama kofi o lomi de to zo pa ka popol kuna azo bimisa mukele mi pardon popol mukele be azo bimisa bi loko moko wa ebi histoire ne reza ba lobi histoire ba change rangote bino boko ya na ndenge ke bo change histoire a kofi o lomi de bo change ba makama me histoire ba change rangote bozo ka bino so ba papa ni wa ko ba butu moy pour na histoire a kofi bo beta to zo la bino ka samedi ya bino pe za la bo sala makam na bino bo tika kofi ki mia azo sala mo sala na ye azo konsami ka album ne bini ba nze mo ze beli na kat sa ki nze mo zo evenement na sa chak mo ze zo evenement na chak nze mo eza na evenement na donc bo tala débloquer o mama Cindy a ki no kuta kofi sa la bloquer pendant ce temps. Pendant ce temps, il y a passé, mais tout le monde a confié que si ma maman si, à lui, à Kani Fomola, à Rumbar, a commis débloqué à l'axi moi sinaï. Donc, dans le sens, c'est ça que si il ne m'a débloqué, qu'on fait l'homité. Donc, il y a des mois sinaï ou à Pony ou à Zali. Donc, il y a des gens qui ont vu la Rawana pour ne pas finir maman si, il y a des gens qui ont vu la Pony bien, qui ont respiré par parfait qui toko. Bako la mwa ki toko, bako lukwa mbo nongo ensemble. Donc, bune bo konsomne kakani, bon, bo somba nzembo, bo somba partout Amazon, partout bazo laksa, nyon so place ni otoko zula, ba diske wana, pona ko tchaka ngon pe anandako, ko yoka ngon banane banditi na suka, ko yoka ba nzembo nini oyo, oko sepla nango. En tout cas, ou nan zaki nango yango wana, ba lume makouto koma luta ntuko, ba parande ba nzamba se soko zoto sa ba para o ya se ye ba ka nzamba ki kolope a ko formula yo nzela me soko zoko to sa te mokilio yo mbanga ntamba bandeko yango ngana yake ko yebisa bino merci bo partager bo tapoter to ya kana ba live soki ba chaîne ezongi live to ko ya me iluka na seri ba commentaire bo partager nyonso to ko ya nango merci beaucoup ciao. Inonce bi lelo oyo tanga kutani na president na boss ya Afro Nation parmi ba boss ya Afro Nation po baza so di 5 ou 4 baza ba c'est dit parmi ba to moko amonié afungoli maboko a c'est peli grave pourquoi parce que comprendre que ce qui lelo toza awa na Afro Nation toza ka mena peñé na biso o baza la ka liboso na biso eza ba to lokola ba inonce bi 4 fois invité dans Afro Nation. C'est pas donné à tout le monde. Au Congo, il y en a combien? Nous avons maintenant un deuxième artiste qui vient d'être invité. C'est Fally Ipupa. Na 50 ans de vie, 30 ans de carrière. Si tu es là à ta première fois dans Afro Nation. Mais, au lieu, Bino Bambo, en tout cas, nous avons compris le pourquoi Inonce Bi, hein? Azalaka toujours invité na Afro Nation parce que notre propre frère, notre propre leader, 50 ans, 30 ans de carrière, a ké na Afro Nation, mais ce qu'il a foutu là, c'est de la honte. Plus fort, plus fort, plus fort.
Ayembi, Ayembi, il n'y avait que lui et que cinq Congolais qui chantaient. Je crois que y a Afro Nation, Lelo Oyo, et si ka ba vandi ba bazomi lobela. Vous voyez le pourquoi on l'invitait pas? Qui avait accepté? Qui avait suggéré ces messieurs? Nde Oyo batozo bato Afro Nation bazomi tuna. Qui avait suggéré ces messieurs na Afro Nation 2024? Parce que ce qu'il a fait là, c'est de la honte.